Nana dit que na bila bakanga ke na nganda bombe. Na nganda plan. Oh. Akili mtebi singa bongo. Na bato bakanga mikolo. Bakanga ke na nzela te. Na nzela bitani nzela bingisa ye. Ay asuka ndimi. Andimi ko? Andimi ba ezo motema na ye. Amelaki. Andimi ba amelaki. Andimi sakanda to andimi ya. Na sakanda wapi? Ebimi kakati. Nje sakanda bisama mebele. Na sakanda na ko bisol kamo na sakanda. Salut Malik de John. Salut ma chérie. Bonne santé. Santé ça va en Ngolo mais longue jambe Amélie singa ba tirbo banda 6 heures. Te yeme na bière, te ngana bien na bière. Yo bien na bière te. Yo bien na ni. Eloko. Eloko ni. Eloko. Eloko ngoni. Eloko. Na melai qui s'attention. On se comprend. Et puis tant que na bali ko ça avant na ça émission bala musa ngana na pongi. Ah, utaki na pongi. Na uti pe na pongi li sous qui attention. Kuti makasi ya biba tirbo. Placement bi tirbo, placement bi qui s'attention. Ce qu'on y est. Avec l'attention depuis quand? Alors écoutez, yo to zakala. On zakala trop mal ka bela attention. Yo zakala attention. Ota pena ke mutao kende. Ota pena ke mutao kende. Aotikala. Yaya babilo wana. Bon mais ça la bongo. Tik saka. De to mona ba de yo ebuka makolo ha. Mutu to mona ke moni. Mutu azala mission moni ba Vivian Croy. Ngana ya na internet na leke na succès. Eloko bomela yango ngana sana ngo. Ozwani. Akena ba mesela be ba sukola nzoto po amona kasuba bete ba banda obimela itina ba wese. Ba banda obimela kisinjo. Ouais. Kene mutebi singa ngana mengelo te. Kene mutebi singa. Bakanyela na nganda bombe. Kene ndalobi na bakanyela to futele mbo. Mwe muno kachala kanga njora. Alo na hebe na kutalo njora na to mumisa kuna. Po bakanga batu mikolo. Bakanga ba. Omi benga nani? Malik de Chana bombe. Ngana ngolo batela tu bamoni bango moko. Batu batu ba commentaire wana so commentaire. Eloko, Babi biso pesika batali suzulu. Ndakuna bakomi yosi bakanga bakomi bakali mobali nanga bino tu bebuba babisu na kopia sute. Ba dira ngosi. Lina ngase. Alina bango mabili ibali nanga yibili boko na kaleso. Sina bakomona ngase brende ebisio. Obele brende atala pari yango. Poni yena ken piana ko créer prophète munene bongo makamba minene bongo tala moi ça donner ce soir là ndanga batika Sandra teza respecter ça na petit na mena d'accord na ngote ba ma ka to pesa na ba conseil ke ba mona so ba sa na michonga na ebité na ba ken ba kuta kune ba prophète dodi et bien nga fie makasi na bengi vie ba ebisinga bo momina nga kan Sandra bana ba foka kuna na bonde li vie abinjo na tiki Baba nga sulu no kene pia bazo continuer kaka. Sandra ba chiki diamba mena ndimite kwa moja zomela. Obi diamba la foa. Diamba fo diamba. Noa za fo mun ba noa. Ba noa. Ya ba foa. Besko wani za ba bangi. To mona ba barumo to ba noa ba bela maboma. No soko ndingete busama mutu. Yo saka na diamba bo bakanya ngo poa. Bakanga ba diamba. Esa nini ba stupéfiant. Sakana ngwa. Mais est-ce que ye o basalo on eza na ngonde base ezalo mais le kuta makasi mongo pa ya prophète deni na de ngapa na moni ngaki sinjora na momi so za ba molo ka basala nde balala ba malebe nde balobaka na lobate ya mo sa bomba ka mo sa bomba ko mo sa protection njoto na mo mbala sambo ka te yo sambo te biso to sambo ka ozo ko pa mo to sambo te Obi wako na fete mwa libala yebo bana momino bana fete ngo siko 4 jours mo bakata momino bazana obi ke sa fo ko pacha libala ngo sa stressé oko pana 4 jours bana momino bazana mais yo siko momino ta
amoni ata bimo mimo bavandi wana ngande aza fier ngande na vanya na kangi bango tuna bote bango tu place nde bavandi wana na carte batata mokonzi mais yo siko Shadrack siko ndoza na siko oye pena boya ya pena omona bana kacha fechango tona quartier siko mo fechango vandaki o kama kate jomo bazana baleka o panza libala wana ya babi mwana mwasi il faut mi battre là okanga makolo yango moni lelo ba Karim konjo ba bala te bana ba problème même ye Sandra na Sandra ana ba problème bilobela ata bo simba pardon ça kata ata bo lala na parfait deni les balobaka te atolola sona ministre de balobaka te wala mona ngo okumu même nanga loba viola Kofi Annan mo ngapela sepela te a viola Kofi a bien viola vie ko ka Kofi bien qui partait mais qui partait a viola vie yiba so bako na viola vie à côté la soif na côté la vie anga ta soif no violer mututa na bande na mo sifra za fier bon mo sekanga mo tipo mo c'est la fier donc on doit alors violer vie bande c'est le bien yemo onde so tu vas violer vie te yemo onde Sandra maman le baki tout va on violer peu vie oui so qui soif na soif ba ba pe mena vie so ayoki ken piana Sandra ina ba bote bola nanga so ba to za bien to be banate bo respecter mo sai l'ensemble américano tokende pai tozonge pai manik abotela bino prince toyoka ape abotela bino ana émission osali wana batutu oyo batalaka ye basepe nango te baobi aza na kuti ya bombe est ce que akuti ya bombe esala bongo natalaki émission batindelinga yango na bageneviève malonga tonton FL Binjuta bapasias mokendi long jambe maître Kore Makengo peinture ya Corée Masamba na Toulouse maître BSB quoi 5e garde coach olympique la unica la vraie chérie Titi Mambuntiala Biscuit Petit Beurre ma sœur chérie Michel Rose na Australie Gisèle Tatim ya Giclo Winner double Madame Verchat na le babo boni aza moi servier a moi c'est na biso sala nga pasi komona ina itawana azalaki isalinga pasi makasi mama bala malgré biso na ba problème ezana boya na ngama na ye ta kokona kufaki akende na ngai te mais mama bana za pasi eloka no senge a changer internet tu peux si ba vie internet tu peux si ba basi ba vie internet tu peux si ba la mibali ba vie internet tu peux si ba tu misala internet tu ba tu bakoti silango ba mbongo et puis na suka zolo ba kena melaki bombe omoni bilo msoza bien te na miso batu boye koloba boye ameli bombe te alobi andimi ko amelaki bombe parce que batu balo ba meli bombe ou bien amelaki qui s'attention ni mte sala qui s'attention jamais la ça mutu bongo impossible qui s'attention ko someli suko omeno bière qui s'attention la ça mutu to mona ba melango ba ma so ba mela qui s'attention et qui s'attention que on peut batuna quelle question dérangeant qui est liwa ba bien question na akoko répondre ngota le ya kosaka ala mobali na ye après be baba bala abotaka bana ba mo suka ne batom na ramena kosaka na zanya na souci viete muto azaka na souci mobali akoka ko protéger ye toujours komba yaya esa mabe quoi eta comme na ntsamba protéger ka ye quoi asa mama baneza passe na babana so ba Jonathan basi bakomi na basi eza passe na ba prince basi bakomi za ba momi eza passe na ana eza passe na bwana suka eza passe na biso pe lelo même bongo ni na mona ke bona sepela ete ota pena ke muta okende ota pa ke muta okende atikala ya babilo wana bon mais ça la bongo tikisaka de to mona ba de yo ebuka makolo ha ya fa pa mena ebite na ebite biya mena gini na zo bate na ba bomo pena ebi otani non ba bien ça va catalyser ba bilo mo di ma mais sur la zone makambouana en tout cas changer ça va bien ça va mission normale azo ambongo na ye
abokolaka makoko na ye esale bien motu to amonaki amoni motu azala miso amoni te bavivian croy bamonaki moto liboso atina ye miso bestino bilele david motu to amonaki ye motu amonaki babilokana eseninga mpasi komona mama bana biso na beta wana ana baniesa na baneve na bapoto na bakongo baotala tante comme ça mwasi na biso bana bana kati ye mone moto asambria na ngai asambria moko kofinga mwana nga nga na ngoloba te bato bamoni bango moko bato batia bacommentaire wana so koma commentaire et puis ye journaliste ana vraiment omoni moto abongo vraiment oyambie na émission vraiment moto abongo abongo azali na kuti makasi ye abi batiri bo nayebi te placement obi tirbo placement obi kisa attention abela attention depuis quand alors écoutez yo moto ozala na etromani kabela attention attention ozala discipline moko bakogangaka ngo agangaka na ogangaka te mais sikoyo na kati ya mission wana totali andimi sikoyo namelaki bombe asuka andimi ko andimi auti na motema na ye amelaki andimi mpe amelaki nasakanda to andimi nasakanda wapi ebimi kaka ti nete sakanda ebisama mebele nasakanda nakobimisa oluka mobe nasakanda yala bongo ti bongo te pichu basi titima muntiala I love you le 5 oyo kofi olomini bongo isonga wata te wata buki setemba wata album esimbia boss na album esimba chez les chanteurs wata na wata partout babartu wata na wata makamutu wata na wata. Voilà, tout ça avancé na biso molo vers la fin. Mais qui s'injora tout me capé pour fumola mon anglais oyo yande ko na biso Karina Yvette Kalongo. Moi je suis Yvette. Nga l'américain, il est américain. Vous avez Yvette. Je suis Poani. Hein? Poani. Autour de la Poani. Karina Yvette ba yo kana raté. Yo poni no Yvette Poani. Na poni Yvette tengeni. Yvette ya mwana maïla za rapola za respect. Ka mta so nsa. Karina mwana madoka Karina masama marifa. Gasa kana no limbi sete. Boso na yo zo ko enregistrer. Ongo le psoka ma pesa si ya timba. No limbi sete. No li paso ya yo ka na yoka. Non limbi c'est un erreur sur Doxiana. Abosana quelle ingratitude au coffre salier. Abosana. Via yembi so via foulier via salier via la comme au sama pona e. Il fait ça mama solo. Il fait ça masana yebi. Ayebi donc. Moi je me tout about soutenir Yvette. Et puis Yvette Tigara petit toi là bazala. Ils ont un vrai chéri. Le tangi trop. Une belle femme. Kutaloka be bangaso sala ese pesa watetika ko tika na elega lango okobo mama mnom ko monte po ane lote wana imebe to ane lote isa ko bo mama so ka kana le bono to ndimi rien yim bo mama fo ko makambo donc yana lo mo bo maniki lo bena komo na ro ba uti okanga resama na ebite so kakengo abiba kena benga ngacho bimisai abimisa ki mais alobi batu batriquer ezayo bino batu botindaki batu bakangaye abika pamba basali bino lote lokwa ba okanga batu mbombe yo lokolo kosela ke makambo melaka drogue yango tindi batu ba filer bakangaye ubandaki pa mona na yo tindi batu ba linga mwana po ba violer ye basali vidéo aloyo suna mamba bombe abi yango yo muto tindaki batu yo na Carmen Odia babo bakangaye kay bakangaye ki abi muto tinda batu abiko kendo tala mama ça ngana dikena bila bakanga ke nganda bombe nganda plan akili mtebi singa bongo na bato bakanga mikolo bakanga ke na nzela te na nzela bitani nzela bikisa ye kani mtebi singa ngana mengelo te kani mtebi singa bakanya mtebi na nganda bombe kani ndalobi na bakanya na tofutere mbo mwe muna kwachala kanga njora alo na hebe na kutalo njora na tobi misakuna po bakanga batu mikolo bakanga ba bakanya batebele bambo ya lobina kombo na tenga ke ko ngana ngona problem na yeto olmoza na problème na été ya la mama bana Événement. WS Prod présente le maestro Fabregas, le Métis Noir. Livrera pour la première fois en Europe un grand concert le samedi 13 novembre 2021.
à la salle prestigieuse du double mixte à Lyon, Villeurbanne. Accompagné de son groupe Villanova, ils promettent un spectacle immense. Mon général Kassongo, mon colonel, mon pépé. Les vents. Lodi di garçon. Vous savez bien, nous comment boire nos problèmes. La presse va se prendre la tête, on va soutenir pour la maman. On a demandé ça là, ça va presse même là-bas, on va sur la télé, moi ça faux. Sans blague. Presse à fond, frère a fait tout ça, et c'est ma grande sœur, ma grand frère, et ça faux. Et ça faux, et ça faux. Et on est encore évitant. Sans polémique, c'est la famille. Il faut vraiment qu'on se réconcilie. Est-ce que les gens peuvent se battre sur le terrain d'attente pour bon ça? On est ici là. Ici là non. Parce que quand on a tout fait, tu es tous en train de musique, comment respect, ça, il y a comme ça, ça peut mener à quel moment internet. Il y a tout le monde internet cité. Tu as un métier là, au moins tu vas carrément compte, tu as carrément compte. Pour tout le monde va fonder. Va fonder pour mon Dieu, ce pas 50 personnes. Va fonder. Va fonder, va porter ma plainte. Maman ça là, maman. Va fonder. Ah ça là. Yo mamu kakana sana ndio tunaona tena. Wote ba wata banani ba fali ba kofu ba mafana. Ko balinga ngwa makila. OK. Tango yozo lo ba ba mabe baba twalinga bango ba ko portolo ba plainte kuna. Na yebsaki Karine OK poto bombama lukata mukanda ndenge nono mamu sila poto mukanda ya. Et ça m'a bien mais Karine akenda ka terrain te akima ba château rouge pour elenga poto château rouge. Ndio que les potos mais château rouge. Ah, c'est rien poto te.